Le lecteur va nous prendre Genèse 50, verset 20. Moi-même, je vais lire Romains, le chapitre 9, et je lirai le verset 17. Car l'Écriture dit à Pharaon, je t'ai suscité à dessein pour montrer en toi ma puissance, et enfin que mon nom soit publié par toute la terre. Je t'ai suscité à dessein pour montrer en toi ma puissance, et enfin que mon nom soit publié par toute la terre. Amen. Genèse chapitre 50, verset 20, nous lisons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Vous aviez médité de me faire du mal. Vous avez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien. Dieu l'a changé en bien. Pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui. Pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui. Pour sauver la vie à un peuple nombreux. Amen, Amen. amen, amen, amen. Puisse le Seigneur ajouter une bénédiction à la lecture de sa parole. Acclame encore très fort pour ta bénédiction de ce soir. Nous sommes dans la prière que nous avons dénommée Gethsémane. Gethsémane, c'est une prière qui nous appelle à rechercher la volonté de Dieu dans nos vies. C'est à partir de l'histoire de Jésus-Christ qui était en agonie à Gethsémane que nous nous sommes inspirés de cette prière. Parce que la Bible dit, étant en agonie, comme il était plein de tristesse, il monta à Gethsémane pour prier. Cette prière que Jésus était allé faire à Gethsémane était une prière qui était motivée par ce qui devrait lui arriver. Lorsque le Seigneur a vu la coupe qui était préparée devant lui, quand il a eu connaissance de toutes ces souffrances qu'il devrait subir, et surtout quand il a vu Judas sortir des disciples, aller pour aller le vendre. La Bible dit que le Seigneur a compris que les choses commencent là-bas. C'est ainsi qu'il se leva, qu'il alla en Gethsémane. Pourquoi il fait? Pour aller prier. Je vous ai dit que c'est ce que l'Écriture dit en Jean. Que celui qui a la souffrance au milieu de vous doit prier. Un véritable enfant de Dieu, lorsqu'il est informé de son avenir, lorsqu'il est informé de ce qui doit lui arriver, et s'il est réellement conscient des réalités dans sa vie, il ne dormira pas, il ne sera pas distrait. Mais la seule solution pour lui, c'est passer dans des prières. Nous qui sommes venus ce soir, nous venons prier dans cette prière parce que nous sommes témoins de ce qui nous arrive et ce qui veut nous arriver. Nous connaissons tous les réalités de notre vie, de nos vies. Nous savons tous les attaques que nous avons. Nous connaissons les coupes au pluriel que l'ennemi est en train de préparer devant nous. C'est pourquoi, comme Jésus-Christ, nous ne resterons pas silents. Nous ne fuirons même pas. Nous n'allons même pas nous suicider. Nous avons choisi une option. C'est la prière. Et pourquoi Jésus était allé prier? La Bible dit, c'était uniquement pour chercher la volonté du Père. Étant là-bas à Gethsémane, tout ce qu'il cherchait, le sujet principal de sa prière, que ta volonté soit faite. Parce que je vois des choses qui vont venir. La croix m'attend, l'humiliation m'attend, la couronne d'épines m'attend, les clous m'attendent, les injures m'attendent. Seigneur, si
tu peux ôter de moi okokolongolelanga cette coupe. mbeki oyo Si, soki selon moi, yenge bene ngai je préfère nazali kosenga que tu ôtes ceci. ete olongola oyo Que ceci ne m'arrive pas. oyo ekomela ngai Que je ne monte pas là-bas. te namata te na Que je ne ekulusu sois pas crucifié. nabakama te Mais toutefois, kasi na ngonga nyonso que ma volonté ne soit pas faite. mokano oyo anga ekokisama Ici te à Gethsemane, awa na Getsemane je suis venu chercher naye nde koluka ta volonté, Père. mokano na yo Que tata ta volonté soit faite pour moi. mokano na yo ekokisama mpo Alors je comprends wana na que ososola si Jésus était crucifié, ete yesu soki babaka na si ekulusu Jésus a été humilié, yesu soki akitisama motu ce ya n'était pas de la volonté de l'homme. eyaki na mokano na moto moko Ce te n'était pas de la volonté des Juifs. eyaki na mokano na bayuda Ce pe n'était te pas de la volonté des Romains. eyaki mokano na baloma Mais la te crucifixion de kasi Jésus, bobakami na ekulusu na c'était la yesu volonté du Père. eyaki mokano ya tata L'humiliation de Jésus, kokitisa motu ya na yesu c'est Dieu qui avait accepté. eyaki nzambe nde Parce azinimaki qu'il yango avait le plan de sauver les morts. ete ayaki na miango kobikisa mokili Nous aussi, biso mpe nous sommes venus dans cette prière kati na libondeli oyo pour demander à Dieu mpona kosenga na que nzambe seule sa volonté bobele mokano na doit ye s'accomplir dans nos vies. ebongo ekokisama na babomoi na biso Si nous pouvons être humiliés, soki tokokitama motu ya que ce soit sa volonté. ezala mokano na ye Si je peux devenir pauvre, soki nakokokoma mobola que ce soit ta volonté. ezala mokano na yo Si je peux rester célibataire, soki nakotikala monzemba que ce soit par ta volonté. ezala na nzela mokano na Si yo je resterai stérile toute soki ma vie, nakotikala ekomba mikolo que ce nyonso soit par ta volonté. ezala na nzela mokano na Mais yo ce que je refuse, kasi oyo nakoboya c'est souffrir par la volonté des hommes. ezali akomona pasi na nzela mokano ya Ce que je bato refuse, oyo nakoboya c'est être humilié eyali bokitami motu par la volonté des hommes. na nzela mokano ya C'est bato pourquoi dans cette prière, te nango na libondeli oyo toute volonté humaine mokano nyonso bomoto sera annulée ce soir. yango ekopangusama na poko na Et je lelo profite pour faire ma première déclaration. nawela po ete nasala Toi, tu ne litolo seras pas ce que les hommes veulent que tu sois. yo kozala te oyo bato balingi ozalela Tu dis Amen très fort. olobi amena makasi Que ce qui décide pour toi soit effacé. oyo bakozwa mokano na ntina na yo epangusama Seule la volonté de Dieu bobele mokano na nzambe doit se réaliser pour toi. ebonge ekokisama na ntina na yo Je crois ce soir, nondima poko na si lelo cette pauvreté soki bobola oyo n'est pas de la volonté de Dieu, ekouta na mokano na elle sera nzambe bannie ce soir. yango ekoba na Si kokoma cette moko maladie soki maladi n'est oyo pas de la volonté de Dieu, eza mokano na nzambe te elle sera bannie ce yango soir. ekolonga na poko na Si lelo cette situation soki likambo oyo ne vient pas du Père, ekouta na tata te je ne dis pas demain, nalobi te lobi ce kuna soir même, poko ya lelo kaka la main de Dieu va te toucher loboko na nzambe ekosimba et tu seras libéré de cette situation. ekokangolama na likambo Donne-moi wana. trois amen très fort. esanga bameli misato mpe ya makasi Et nous avons pour thème Karios. mpe toza na mama na likambo oyo ebengami karios Karios, c'est un mot grec. eyeli mo euti na monoko ya grek Karios, Karios. qui veut seulement dire oyo elinga koloba le temps de Dieu, ngonga na nzambe le temps de la visitation divine. ngonga ya libondisi ya Quand on bonzambe dit Karios, kanto koloba karios c'est-à-dire le temps de Dieu, eyeli koloba ntango na le nzambe temps de la visitation divine, ntango ya libondisi ya bonzambe le temps où Dieu vient visiter son ntango peuple, wapi nzambe aza po ete abondisa le libota temps na où yo Dieu vient visiter un individu. ntango wapi nzambe aza po ete abondisa moto C'est un temps crucial, eyeli ntango moko un temps merveilleux, ntango moko malamu un temps où tout peut changer dans la vie de l'homme, ntango wapi manso ekokobongo na kati na bomo ya moto un temps où Dieu peut changer la couleur des choses. ntango wapi nzambe akobongola langi ya Mais makambo parlant du temps, kaka kolobela ntango il n'y a pas seulement les Karios. eyeli kaka karios Parce te que le Karios, c'est un temps défini. po ete karios eyeli ntango etiami eyebani C'est un temps qui intervient dans le temps. eyeli ntango ekoyaka kati na ntango ezali Et le temps dans lequel le Karios mpe intervient, ntango wapi karios ekoya kokɔta kati na yango c'est le temps universel. eyeli ntango oyo ya bato nyonso Le temps universel ntango ya bato nyonso qui est adopté oyo wapi eyebi na kozwama comme base lokola moboko biblique, ya bato nyonso comme base lokola moboko de temps ya ntango pour tout l'univers. mpo na mokili Et nous mobimba avions dit que ce temps tolobi ete ntango yango est défini yango elimbolami par les siècles, na bekeke les années, bambula les mois, bansanza les semaines, bamposo les jours, bamikolo les heures, mpe bangonga les minutes, mpe baminute les secondes. Est-ce que tu peux dire amen? okoloba mene Est-ce que tu peux dire amen? okoloba mene C'est le temps normal. eli ntango Le ezaleli temps qui s'écoule tous les jours. ntango ekozalaka mikolo nyonso oyo On l'appelle encore en grec bakobenga yango mpe na grek chronos. chronos Chronos, chronos c'est le temps dans lequel nous tous nous vivons. eli ntango wapi biso banso bato mokili C'est que tokobikila depuis ta naissance eli ngo bautamela mbotama na jusqu'à yo aujourd'hui, kino lelo tu es toyali dans le chronos. oyali kati na Tu es dans chronos le temps oyali normal. na ntango oyo ezali Tout le monde moto nyonso est lié à ce temps. ye akanga bito mpe Il n'y a akobika na ntango personne wana qui peut être en dehors de ce temps. ye na moto moko te akobika libanda ya ntango wana Nous tous, biso banso dans ce temps chronos, na ntango ebengami chronos Dieu nous donne une
portion de temps. nzambe apesa biso eteni ya ntango Dieu nous donne un délai. nzambe akopesa biso dele Pour les autres, c'est 80 ans. mpona bato mosusu yali 80 ans Les autres, 50 ans. bamosusu yali 50 ans Les autres, 100 ans. bamosusu yali 100 ans C'est ça le temps eli ntango normal oyo ezaleli qui s'écoule oyo ezali kosalema normalement ndenge elongo dans la bani vie d'une personne. kati na bomo ya moto Mais écoutez, kasi boka il y a un seul eli na moto qui moko n'est pas lié au chronos, oyo api akobika na qui n'est pas lié au temps normal. oyo api akobika te na ngongo Parce que le ezalaka temps normal po te ngongo ezalaka na momesano commence avec le commencement yango ebandaka na ebandeli et finit avec la fin. esila na suka na Et yango pourtant, nzokande avant le commencement, yambo il ebandeli y a celui qui a été. eza na oyo azala Et alleluya après la fin, mpe nsima ya il y a suka encore celui qui eya sera. na oyo akozalaka C'est celui qu'on appelle eli oyo bakobenga éternel. ya seko C'est-à-dire, elingi koloba il n'a ni commencement ye des ali jours, na ebandeli te ya mikolo ni fin des jours. to mpe suka ya C'est mikolo l'éternel Dieu. eli ya seko nzambe Lui n'est pas lié au temps. ye akangami na ntango te C'est un Dieu ali qui nzambe n'est pas lié au chronos, akobika na kronos mais te qui agit dans le chronos. kasi akosala na kati ya kronos Est-ce que tu peux me donner un bon amen? akokopesanga abe na malamu Alors, sikawa dans l'état normal, na ntango oyo eyelaka il y a des réalités ezali na que bamakambo nous pouvons vivre sur la terre. oyo tokokobika awa na Dans mokili l'état normal, na ntango oyo nous ezalaka pouvons vivre des humiliations. tokokobika babokiti Nous pouvons motuya vivre des souffrances. tokokobika baminyoko Dans l'état na normal, ntango elongo dans bani le chronos, na kati na kronos l'oppresseur peut momunyokoli t'opprimer. akokokambika Les ennemis manguna peuvent t'humilier. bakokokitisa Ils motuya peuvent te voir toutes sortes, ils peuvent te faire voir toutes sortes de souffrances. bakokomonisa balolenge nyonso ya bapasi Mais ce qui me plaît dans cette histoire, kasi oyo kosepelisanga kati na lisolo le oyo temps qu'on appelle chronos ntango bakobenga kronos ne restera pas comme ça éternellement dans ses réalités. yango ekotikala bongo te libela na bamakambo na yango Il y a un autre temps eli na ntango mosusu qui intervient dans le temps normal. oyo ekosala esalelo na ntango elongo bani C'est le temps qu'on appelle le temps de la visitation divine. eli ntango tokobenga ntango ya libondisi ya bonzambe C'est un message qui est venu te dire eyali litoba oyo ekoloba na yo que dans le temps que tu fais sur la terre, ete na ntango okobika nyonso na dans le mokili temps que tu passes sur la terre, na ntango okokatisa awa na il mokili y a un autre temps, eli na ntango il y mosusu a un autre moment eli na ngonga mosusu qui sera différent de tous les temps. oyo ekozala na bokeseni na bantango C'est nyonso quel moment? eli ntango nini C'est le moment de la visitation de Dieu. eli ngonga libondisi ya bonzambe Sambi utomu chikondo chitulu kusamba mu. nzambe azalaka na ntango oyo ayaka kobondisa Na moto chikondo chitulu kusamba mu. so ntango ayaka kobondisa moto Kichitu tubikile mu grec ni karios. nde tokobenga na greki karios Karios. karios C'est le temps où Dieu vient nous visiter. eli ngonga mpi nzambe azo po ete abondisa Et biso hier je vous ai dit, elobi eleki na biso bino quand Dieu vient visiter, ntango nzambe azo po ete abondisa quand les karios sonnent, na ntango karios ekoloko Dieu s'en charge. nzambe akozwa mokumba Tu ne dois pas oublier ça. obongi te obosana yango Quand ça arrive que c'est les karios, soki esalemi ete karios ekomi ce n'est plus l'homme qui agira. eli lisusu moto nde L'homme ne akosala. forcera absolument rien. moto kosala lisusu likambo te Ici, awawa boye ça ne sera pas question des efforts humains. ekozala te mokoma likambo bakokasi ya bamoto Quand c'est le temps de Dieu, soki ngonga na nzambe ebelemi Dieu lui-même s'élève nzambe moko atelema et il prend les choses en main. mpe azwi makambo atia na maboko na Lui-même ye commence à agir ye moko abandi à la kosala place de l'homme. na esika ya moto C'est ainsi que j'ai prophétisé quelqu'un mpe boye nasakoleli moto que le temps de Dieu ete ntango na a nzambe sonné pour toi. yango ebelemi na ntina na yo Le Karios Karios est arrivé pour yango toi. ekomi na ntina na Que yo le monde le veuille ou pas, mokili elinga elinga je te t'informe. nazoelobela Je yo ne vous informe pas, nazoyebisa bino nyonso mais te je t'informe à kasi toi naloba nde na yo moko que le Dieu en qui tu as placé ta confiance, nzambe oyo mpe otia oyekameli na yo le Dieu en qui tu es resté fidèle nzambe oyo mpe otikali na bokangami na dans yo toutes ces souffrances, na bapasi na yo dans nyonso toutes ces na humiliations, bokisami motuya na yo il nyonso s'est décidé ye azwi mokano pour s'élever dans ta ete vie atelema na bomoi na et yo prendre les choses en mpe main. alata makambo na maboko na yo Pendant que tu dis Amen, ntango ozali koloba amena que Dieu prenne ta vie en charge. nzambe azwa mokumba bomoi na yo C'est de ça qu'il s'agissait hier. eli yango nde tolobaki lobi eleki Maintenant pour aujourd'hui, kasi ka mpo na lelo quand c'est le Karios, na ntango karios ebelemi quand le Karios arrive, na ntango karios ekokoma quand le temps de Dieu arrive, na ntango ngonga na nzambe ekokoma qu'est-ce qui arrive? nini ekokoma Dieu change les obstacles en opportunités. nzambe akobongola bipekiselo ekomi libaku ya malamu Tu m'as pas compris. ososoli ngai te Je suis en train de dire, naza na kati ya koloba quand le Karios sonne, na ntango karios ekobelema quand c'est le temps de Dieu pour visiter quelqu'un, na ntango ngonga na nzambe ekomi mpe tabondisa moto Dieu change les obstacles en opportunités. nzambe akobongola bipekiselo
ekomi libaku ya malamu. Dieu change le blocage en escalier. Nzambe azolongola babokangami ekoma bisika Dieu komatela. change les portes fermées en portes ouvertes. Nzambe akobongola bikuke ekangama ekomi bikuke kofungwama. Par là, je te passe ma deuxième déclaration. wana na osalelo litatoli na nga mibale. Ma main levée Loboko na nga na en tokolo. vertu du pouvoir Na kolatisa et makambo. l'autorité que j'ai reçue. Pempifo onga na Je yamba. déclare, Na je kosaka. déclare établi Na tatola pe na kotia que likolo. tout ce qui a été obstacle dans ta Ete vie onyo sezale pekiselo na bobo. change en opportunité au nom de Jésus. Bongo leko malibaku malamu na kombo na Yesu. De la manière que tu acceptes, Na lolengo kondimelengo. il te sera fait selon ta foi. Ekosalemela yo yenge bene kondima na yo. Tini nzambi Nani na nzambe. utu wanga te bihumbishi Okozwa wanga te bipekiselo. ma obstacle Okozwa bitelemeli. wovunja ma opportunité. Akomisi yango bamabaku malamu. Tini nzambi Nali na nzambe. utu wanga te baluishi Operzwaka banguna. bafupi manyinanga na kumpa Oba ekotelemela na bato liboso. bakangilanga na injili Bakokangela bato pamba banzela. ni kwanu ita Babete yo koleka te. anu boba bokangila injili Kaba bakokangela nzela. nzambi bavunja escalier Nzambe akomisi bango ematelo. yawe wokubanjila Ya ko oyo omatela esika wana. hanyingendanga kula Mpana na kati ya koloba. mubunyu bwa baluishi Na pe lisanga ya banguna shika na na yo. bunyu bwa bibanjilo Ezala pe pe ebele ematele na yo. je ne serai pas trop long Na kozala pe na molai makasi te. parce que j'avais compris Po ete nalingi il y tobondela. a des choses qui vont se passer Eza na makambo ekosalema. selon ce que Dieu m'a dit. Yengebela nzambe alobi Les nanga. portes vont s'ouvrir. Bikuke ekofongwama. Oui, retenez ça. Iyo bokanga Les yango. portes vont s'ouvrir. Bikuke ekofongwama. Vous verrez comment les portes s'ouvrent. Tokomona lolenge kani bikuke Il y a ekofongwama. des maladies qui vont disparaître. Eza na bamaladi ekolimwa. Les myomes, Bamioma. les kystes, Bakiste. les appendicites. Il Bapandicite. y a des maladies Eza na incurables bamaladi ekozwaka qui lobiko. vont disparaître ce soir. Ekolimwa poko na lelo. Ce n'est pas l'homme qui va faire. Eli te moto nde akosala yango. Comme c'est le Carios, Lokola eli Karios. ce n'est pas Moïse Diboko. Eli Moïse di boko te. Mais l'éternel Dieu Kasi lui-même eseko nzambe moko. va prendre les choses en charge. Écoutez, Joseph étant en Égypte, il dit à ses frères, ah j'aime bien ça, j'aime le verset que papa Tite a lu, un bon verset. J'aime ce verset. Vous aviez médité de me faire du mal. Bino bombanola po ete bosalela ngai mabe. Qui parle? Nani akoloba wana? C'est Joseph. Eli Yosefu. À qui parle-t-il? Nani pe akolobela? À ses frères. Na bandeko na ye. Quand est-ce qu'il était en train de leur parler? Ntango nini ayaki koti kolobela bango? Eh, Zambi Wadi, Nzambe nanga. j'aime ça, Nalingi yango. j'aime ça. Nalingi yango. Ce qui sort de la bouche de Joseph, Oyo kobima na monoko Yosefu. en quelque sorte, c'est un témoignage. Na lolenge mosusu eyali litatoli. Joseph était en train de témoigner devant ses frères. Yosefu ayaki kati na kotatola liboso bandeko na ye. Il voulait leur dire Alinga koloba na bango. que les obstacles Ete que babipekiselo. vous avez érigés dans ma vie, Po bibotelemisa na bomoi nanga. Dieu les a transformés Nzambe abongoli yango. en opportunités. Yango ekomi libaku malamu. J'aime bien la vie de Joseph. Nalingi malamu bomoi ya Yosefu. Ses frères Bandeko na ye. s'étaient érigés en obstacles. Bah, D'abord ses frères. Ya yambo nano bandeko na ye moko bamitelemisa lokola epekiselo. Vous savez Dieu, Webi Nzambe. Dieu est le maître des temps et Nzambe des ali circonstances. kokonda ntango mpe makambo nyonso. Dieu peut te promettre quelque chose. Nzambe akokolaka eloko moko. Ce n'est pas que quand Dieu a promis, Eli te ke ntango Nzambe il alaki. va le réaliser seulement au moment où il t'a promis. Ye akosala ngo kaka na ngonga wapi alaki Dieu yo. peut te promettre Nzambe akokolaka yo. dans la prophétie, Kati na bisakoli. dans une vision, Na kati na emonisi. dans un songe. Na kati na ndoto. Dieu te promet quelque chose. Nzambe akolaka eloko moko. Ce que tu dois retenir, Oyo ebongi c'est okanga. que Dieu t'a promis O Nzambe alaki à yo. un temps fixé pour son accomplissement. Eza na ngonga elongo bani mpo na Là, bokokisa je biloko. parle à tous les hommes et à toutes les femmes qui ont des promesses de Dieu dans leur vie. Wana nalobela pastor mpe mibali nyonso bana bilaka na Nzambe na bomoi na bango. Ne vous découragez pas. Bino bolemba te. Quelle que soit la longueur du temps, Atango na molai ya ce ntango. que Dieu t'a promis, O Nzambe alaki yo. le temps de son accomplissement est déjà fixé. Ngonga bokokisami na yango esi etiami. C'est ça le temps que nous appelons Karios. Yango nde ngonga tokobenga Karios. Parce que quand les Karios sonnent, Peut-être tant Karios ekobelema. les promesses s'accomplissent. Bilaka ekokokisama. Ce que Dieu a promis, O Nzambe alaki. ça s'accomplit. Ekokokisama. Ce que tu rêvais, Oyo okozali kolota. tu le verras. Okomona yango. Ce qui était rêve Oyo ezalaki ndoto. deviendra réalité. Ekokoma bosolo ya Mais makambo. quand ce n'est pas encore le temps de Dieu, Kasi soki ngonga na Nzambe ebelemi nanu les te. promesses resteront spirituelles. Bilaka ekotikala kati na molimo.
landa ngai malamu. Quand ce n'est pas encore les Karios, Sango kario sekomi nano te. toutes les visions, Babimoniseli nyonso. toutes les prophéties, Babisakoli nyonso. toutes les promesses de Dieu Bilaka nyonso na Nzambe. ne resteront que spirituelles. Yango ekotikala bobele na molimo. C'est comme ça que tu verras Nde boy ekomona un roi, mokonzi. mais qui est humilié. Kasi kitami motu C'est ya. comme ça que tu verras Nde boy ekomona un prince, mwana na mais mokonzi. qui marche à pied. Kasi akotambola C'est comme makolo. ça que tu verras Nde boy ekomona une femme d'un roi, une reine, mwasi ya mokonzi. être méprisée chez sa grande sœur. Iye azala kati ya kotola mepa kulutu na Elle ye est ya en mwasi. train de passer le temps que nous appelons Chronos. Azala kati ya kobika ngongo tobengi Chronos. Le Chronos, Chronos. c'est le temps qu'Esther avait passé chez Mardoché. Eli ntango Esther abika epai ya Mardoché. Quand elle était chez Mardoché, Na là, ntango ake epai ya Mardoché. elle était comme un vaurien, Aki lokola eloko te. comme une simple fille. Lokola mwana mwasi nyonso Et yo. pourtant, dans sa vie, Toka nde na bomoi na ye. il y avait une promesse. Ezaki na elaka. Mais une promesse qu'il y avait un temps fixé pour son accomplissement. Elaka oyaki na ngonga elongo bandi mpona kokokisa Alors que minengo. tellement que ce temps n'était pas encore venu, Kalokola ngonga ngo yango ebele tellement que makite. les caches n'étaient pas encore arrivés, Lokola kaka yo sengo ekomaki nanu te. Esther devrait rester comme n'importe quelle fille. Esther ebongaka tikala lokola bana basi nyonso. Je suis en train de dire à quelqu'un, Nana kati ya kolobela moto. ne te méprise pas à cause du temps que tu es en train de traverser. Yo komitiola te na ntina ngongo oza na kati ya Ce kokatisa. qui est important, ce ne sont pas les réalités que tu es en train de vivre. Po ezali moto ezali bamakambo okobika te. Mais ce qui est important, c'est la promesse de Dieu qui est sur Kasi toi. po ezali moto ezali elaka na Nzambe oyo ali likolo na yo. Parce que la véritable personne Po ete moto ya solo n'est pas celle que nous voyons. ali te o biso Mais la tokomona. vraie personne, Kasi moto ya solo c'est celle qui est définie par le ciel. ali oyo bilolo ezweli mokano. Moi, je suis fier de Ngai moi-même. nane nzombo na ngai moko. Parce que je sais les promesses qui sont sur moi. Po ete nayebi bilako ali likolo na Même si ngai. aujourd'hui je peux paraître comme n'importe qui, Ata kolelo nakobima lokola moto songolo je paka. sais que ça ne finira pas comme ça. Nayebi ete kosuka bongo te. Dans le chronos, Kati na Chronos. le Karios arrivera. Kaka yo Mais sekokoma. quand le temps de Dieu viendra, Kana ntango ngonga na Nzambe ce ekobelema. que Dieu a promis, O Nzambe que alaki. le monde le veut ou pas, Mokili elinga ça va te. s'accomplir. Yango ekokokisa. Wewe makuta nzambi mukulai. Yo mbongo Nzambe alaki yo. Jiba ja nzambi aridi kumbana. Na ntango ngonga na Nzambe ebelema. Yanze pie bibile na makuta. Mbongo na yo ekosimba mbongo wala. Bana baju mwana no mubilota. Bano yo komona aka na banzoto. Zambi kenu kushimata. Yamba kokosaka yo Uri mukati te. mwaju kwambile bolo Azana mushi. kati ya kolobela likambo ya motu Problema ya. mwani. Likambo ya liete. Haji Karios kai mwanju Na kumbana. ntango yo sebele binanu te. Bali mwaku kwamba Bango ngumba. bakobengo ekomba. Bali mwaku kwamba ni muntu Bango chana. bakobengo moto pamba. Kimbo aluto. Eli likambo te. Menjimba informe. Nazo ebisa bango. Kabi akushika nu Yango kuto. ekosila boye te. Mukalandria Na kanza. calendrier na Nzambe. Il y a un jour, Ela mokolo. le Karios, Oyo ebengami Karios. un jour arrivera. Mokolo moko ekokoma. Mibwa muntu mukwa. Mpona moto mosusu. Chitu kwaji. Mokolo wana. Ndelwe. Eli lelo. Mujiji kumbane. Ndenge ekoki. Kakwane négociation to. Ena lisolo moko te ekosala. Bafu bakulo. Me ba ekoloka yo. Bite baba peng. Banima baboya. Biribienze. Esalema. Na shi muntu mu critiquer. Ata moto alobi mabe. Urumona di Karios kumbana. Kama tango Karios ekokoma. Ki utumona muntu ba critiquer. Ndo moni bato bako kritike. Ne wendu ya nukumbana. Kasa bofuluka kaka. Ba mwamba. Alo bana ye. Wendu ya nukumbana. Ya kofuluka. Urumona chikondo cha nzambe chikumbana. Na tango ngana Nzambe belebe. Bijanu bya abantu. Matongi ya bato. Bihendu bya abantu. Fika ya bato. Kabya kukwenzela bona. Ngo sale lulika mo. Nibikele bienze bu vitamine ba. Iko kwa vitamini bako sopela yo. Itaba amena bi. Limame na malamo. Itaba amena bi. Limame na malamo. Itaba amena bi. Limame na malamo. Joseph était là comme n'importe qui. Joseph azalikuwa na lokona moto nyonso papamba. Parmi ses frères. Kati na bandiko na Il ye. vivait parmi ses frères. Eko pika na kati na bandiko na ye. Comme n'importe qui. Lokola moto nyonso Mais papamba. il n'était pas n'importe qui. Saki moto nyonso papamba. Ce qui les différenciait de ses frères, Ko cha bokesini na bandiko na ye. c'était la promesse qui était sur lui. Ezaki laka oyo ezaki likolo la ye. Ni tuvoile mitero ya jaji. Tokolata ba chemise ya Ni ndenge moko. tukosha suku ya jaji. Tokokata basuki ya ndenge moko. Kadi chichenze gishila na je. Sala bokesini na biso. Mulai uju muntu ni muntu nao. Yalelaka moto na moto alati. Zambi abenesha bajibangu. Zamba pambola be bako kangai. Tujuma kuendesha bonsu moto. Biso tokokumba mabiso ba moto. Batubikile ni mbawewe. Babenga biso ba wewa. Ya solo. Hacha bumuji. Na tango tango kotana. Mutemeshe we. Koko pelisa oya yo. Meme kutemeshe wa. Pena pelisi ya ngai. Gishila ngana je. Bokesini na biso. Chijini zambi mwamba bwe. Eli onzamba lo binatina na biso. Muntu mukwa Alléluia. buji ha moto. Moto mswali likolo moto. Mais dans 3 ans, Kanamba mula misa to liboso. Wikana gouverneur. Yali gouverneur. tibwaka na bonso bana banshia. Kutana biso so bana bitike. Basombele kubaya yetu. Tufandie pa bakulutu na biso. Nikubene mutumba. Na ba voisin. Tunajilanga na munzu. Kokolala na bandako bato mususu. Batutrete bubene mujumba. Bazo biso lokola bato misala. Batukengeshi. Bakomanisa biso pasi. Kimbo luto. Ele likambo te. Cha mushinga. Welu timoto ya. Chijira muto hai. Eli wa eli likolo na ngai. Kiborukanji nkubele ni.
menji ngube ngana peso toli kwata we wanozana kanga mana nzambe na shi muntu ayimukwita bale fa muto andimi olelo kimwa luto yale ni kambote d'ailleurs we muni kukajibona umuntu okwita bale yo kutoka na posa muto andimba yote kwata we wanozana singa mana nzambe Joseph ujuji sanga muhana Yosefa mikuti bateki kadi nzambi utuka yulekelawo nzambe okotika kate hajofika mu Egypte tango komini Egypto chiumbi shichikwabo epeki selo mususu chichiman etelemi muka jo Potiphar mwasa Potiphar kadi wewa yo nguvumu ngambile ni yo no lobananga njumukuna nalingi yo uka ungeleshika mu prison bishi oko moko tanga subolo ko nini mana nwambile oza nesa bino lekela jinanga ja hypocrisie botika bolingwa bilongi mibale wana jinanga ja hypocrisie bolingwa bilongi mibale jinanga ja muka jo Potiphar ezali bolingwa mwasa Potiphar Joseph Yosefu je t'aime nalingi je yo vais mourir pour toi nakokufa pona yo okay malamu kadi lelo handi mu prison lelo tango nanza na boloko uju mungeleshe mu prison kwako tinga boloko ngani eza nani nojuma kunganda mwana mwaba oko kuyano nanga esika wana mweleshe Joseph mu prison ngani nana kota Yosefu na boloko ah mwasi ya Potiphar chibisi malaba je t'aime kalobi nalingi yo lelo prison boloko kibantu batu jinao kibatu twalina bango lelo bajamba tukanyisha kumena ko busekisa biso kaka malaba lobi yeki wa kwenda mu prison yinda kotso boloko prison unyingamba boloko kimala nalo baya makala ote yeki wa nyanga cha kuishi yinda ko lobi baby sama le vrai amour ne trahit pas solo ikosula kate na shichenyi chifika ata nini ekomi le vrai amour bolingwa solo me bibi ngemeshi ngazo kamusangai ba umona lelo pomona lelo mukashini muluma mwasi na mobali baselangana mobala ni boye babirana sheri ozobengana basheri nalingi yo boye binu turamba kobolobaka wana malaba kasi lobi ekoya bima na kutuba ji otelemi na mbula matadi mukashimwimana mwasi atelemi azodenda babani tutobanyana bintu tokokabola biloko wafu mutu mwana ngani yo mimona kile kwa nani bile lan masenkia wanti mkwenze yo nakosali songo na nko kiboruka bintu byenu ndeno ko biloko na bino byanu lwanu tuchimbisa yabo yabo zobangisa biso tete banusombela tozofandeli bino nene bakata mikro bino bozwiba miko mena poem bozotya bapoeme na bino tu es mon jardin d'Éden ozali elanga na ngai edeni Alléluia. Lelo tu es mon jardin d'Éden. awa lelo lobi azali elanga edeni Malab. lobi Demo. ndemona Mudoji. ndoki Wow. yo No mon. okoyeba Ujamani no mon. ozoloba okoyeba oyo Kafukima na mwate. atelemaki awawawa Tu es mon jardin. oza elanga na ngai Tu edeni es mon miel. ozali mafuta njoi na nga Pinje to miela. so mafuta njoi na yo Unamuka ukunza meso. nandongo motela miso awa Le vrai amour. kolingwa solo Na si to miela mwenze bibi. ata mafuta njoi esali L'amour couvre une multitude de fautes. bolingo ekofunika ebele ya mabunga to mpe bambeba alleluya Mananga badelila. bolingo badelila Ani je t'aime, je t'aime. onalingi yo Kali wandu mufilm byanse ya bene pele. ozoponza ye na maboko bayifinisia Chanza chanyi chela mu. nakobalanga na tio likolo Zambia kuya chile bene lupo mufi we. lelo bato bilongi mibale na bomoi na yo Muntu yonsu yukuleje kumenu. moto nyonso panzo mino Kaji mwingi na agenda kashe. kasi aza na eloko moko abomba na nsima na ye Bantu ba mushinto. bato ya lolenge Zambia wana bumushe mujile nzambe we. apusa bango bosika na nzela na yo Boba manyeni. bango bayebi ete Kwa Joseph kuka kushika. mpo na yosefu lisolo esili Zaliji bakwa. zali kokanga bango Tatobu ni to. tata na bango lobi te Jumufu ni mwe Egypt. oke te kuna na ejipito Mujibi akuchi. eza na bilie Ndani kasumba bya mpoke akuchi. ni kosomba bilie Kaba iba manyeni. bango bayebi te Karios. kar yosefu Ukamukumbana. isi ekoki Mumoyi wa Joseph. na bomo ya yosefu Ufu mu prison. bayaki na boloko Umukandu jana bayaki na. moto pamba Après Pharaon. nsima ya falo Nyeye pinje. yene kutu azali wana Banekela. tika bango Ni papa su. bakosutuka Amba kwa kuni surprise. loba surprise Zambi jumbenze surprise wajika. nzamba kosala bango mpwasa Shukumu kaba yibinje la toba tiba chumona. bazela te bakomona yango Yeye mvule ujumu kwata munjili. yebule kobetele na nzela Utangine kujala moko kaini kwa kuya atali to. kama mwasi nga mabali seka Mufani benze ni pwe na pwe. sima pwimpwimpwi Lo bwana mu machine. yakota na Mvula mukole pe. mvule za makasi Utangine anungweo. atali kabo Anuweo vuhenda. kale mutaki kofinga Pinje fingana ngambe. oyo naloba oyo Bikwanze kala mujina cha Yesu. esalemelo na nkombo na yesu Yai. ye Joto kujiko. bakolo yali Niba mwambile ni. bakoloba na ye Kamuruka mujumusa.
société oyo nga mosala na société oyo bokudi directeur eza na directeur uliwanga temene abantu boss bakozaka bakoko bato kiye wakukopere ne ye nde kutu moto bongosola ya mukubwanisha kwashi ye soki akotisi yo kiye henda kuya lupindu nde pe ake na lombango muna na makasa alingi Meni ngai kuji directeur alingi oyo nage pa directeur age pa directeur atu kuji directeur akomeka pa directeur usani directeur muso kuti directeur afandi itaba amen bima amen itaba amen bima amen wewe abafu bakujana yo mala baba kotongolo bali bakuma mu position mukwa bakomono na lolenge bafu bosusu bakuseka mala baseka bali bakuma mu position mukwa bakomono lolenge bosusu bakavu bakuwa moyo basi babosana bachiba ete surprise bakosutuka hajiba ya ntango bakei kwa kusumba bintu basomba bilubu bali basanga na mwabilayi bakuti moto kaba ibwa kumumanya kapita yeba lisusu bali babambile ni balobi na bango mukalenga nyawe mokonzi ye wana ye nyawulwe ye azali koya yeye kaba tabiki nende bimana kulu ye towe batelemaka Haji Mpungu ijile twa ibilu hashi. nyonso bokenda mabolongo mumva muri pamparara boss bango nyonso ni balubena na baribin ni bayuda na bayuda zambi wa hey boss hashi bango nyonso bakenda mabolongo chef wanyi oyo mokonzi na nga tuli bana bwa kusumba bintu toyeka mpona somba biloko hadi yai na mubatangida ntango ya tali bango ubamanya ayebi bango mbala moko Bamani. olobi o unavumungela tala kupe babetanga pati wana zambi wanyi nzambe zambi wanyi nzambe mubatangila atali bango wabona munuvu musakila tala muchinda tindikanga na kemuri libulu bantu abanungu bato bakande boyo mumyoyo mukamondo kanungu basi bakondi wewe ndikubenesha yo na upambola yo zambi lukwasha sante bapeso sante kati bwabu mumyoyo muri bondoka bakokondo mumyoyo muri bondoka bakokonda mumyoyo muri bondoka bakokonda bali bajisana kubinu bakobikutana mobolongo mwabila yu bankubenze film moto wana bandi kosala bango yeni bafilme meme wakula muchene ye ebe biso mina monoko na mboka na bantu biso abaji baloka maka je bato bakoloba ministre o ministre ndenge nini wakula oyo muchakwe atoloba monoko mboka na na biso chene wakula muchakwe wana koloba na monoko mboka na jinga wakula bango me muchabeneshi kana koloba na monoko ba Egypte Ale banga interprete. ate balimbola yango wabila yu wenze moto wana sambla sali sambla kuli biko bintu kana bilo mususu agari nzami kubandisha so nzama matisio mbipo kwanjukwa nzani muti nzami kubandishila ya malamu kosala nde nzama matiseli yo ulimwana lwandu luji wendelelwe omoni demarche otambola lelo akusamba nzami na ntango nzamba kobandisa yo wamanya kumwakwe yo ye bandenga kotambola wamanya kumwakusomba ye bandenga kofanda wamanya kumwakufala ye bandenga kolata nashi muntu muni lukile kati wende lwendu lwa muntu muvala patufu ni muntu muvala bisabata bikono na demarche ya moto alati sabata makasi ngendwa ijishilanga lwendu lwa muntu muvala mampunu demarche ya moto alati mapapa zambi wani sambe na nga ujiwamba bishi olobi nini muntu ikala musomo mu mashenyi moto afanda na mutuka umusomba hajikalwa lokola ofandi na to pusu te adi nzambi ufile mashenyi ntango nzamba apesa mutuka tusomba bubantu basomba henya tokofanda na ofandi obie na mutuka kasi shakusomba budu somba na hajikaluto kofanda ko moto afandi na pusu te Joseph ke mwenza sambla Joseph asali sambla te wakujenza to komisala o te ubakuma bintu beti bango biloko ekubanda muno koto bazoyanola nunufume henya oti wapi mukana kotina kanana mukana kotina kanana batangire bimba tani mena wala furgenta fukaka funya punda obone anu jibala bwa kuiba nga mwapi bino boza banungi jibala mwa kuiba bino banungi ko chef kada mwa kuiba to pepona ko riba te furgenta nujibana banganyi bino boza banana turi ne bana ba yakobo toza bana yakobo bana vugeri yangu nga kwetu tutuduza epane soza kazongi na mibale eza na mbongo na biso bakamuja balia kujintambwa na nkosi ujibambani bakamuja kujintambwa balia na nkosi wana wima na kumpala kwa batemi liboso na bango jingwambile lelu ni naloba no lelo kari yose wakumbanya kar yose ebelemi mafia abututu bakwata mafia lokuta bango tokokanga lokuta oui mafia abututu bakwata mafia tokokanga lokuta na bango mbende ni mafia ntanta mugabe batamboli na lokuta na wamba muja kujintambwa balia na nkosi mbende ni mafia upe batamboli na lokuta bakwendele lumulubi bikol banzela yo samba bakwendele ni maluma bimukana bikol batamboli na banga banga le lokuta temps est arrivé bongo ebelemi mafia abupos lokuta na bango nyonso aja hatoka ekobima na mpwasa haleluya bamuja kujintambwa o balia na nkosi kasana moni boza zombi oyo eleki etikali malamu pokende kozwa ye ponga na yeba esolo eza esolo wana ayebi te kato tuna benjamin tambaki kozwa benjamin alibi na bato bakonzi na bato na nyonso poza bato nyonso oyo kokotela bango bandako ya kitoko na pale ya botia bilobo nakolia na bango na misa lelo ao baza bato akoboma te bango tosalela bango mamoko bakokamwa
Ok. Okufutela bongo ndako. Oke na yo. Tokocha bongo na mapongo na biso ya ofele. Ngana na ndaku wana. Oke mama na bana. Oko bengana ipana ye. Konge gobelema. Okufutela ndako. Ni bete kuna na lola. Nzambe tuambuna bantu kuchala. Obateka mungu asiyabakale. Koti bango na kitsa bokonzi. Tekela imesi. Otela nga mesa. Watana bafanya na mesa. Bakotala miso pai. Bamonika mutu akoti. O mokonzi. Bakomina bafunga manisi. Abotelema. Nombi ni Joseph wenu jukwe. Oyete Joseph na mina zawapi. Ata kwa mche soko. Otanto ngina zawapi. Obalia na nkosi. Te mensonge. Bokosi. Yosefu. Meme yo. Ngayoyo. No akampa no kujibene mijia. Boteka nga na baimanja. Bene mijia na bakampa. Baimanja bateka nga. Kujibena Egypte. Na baye Egypto. Telejai. Oka. Nene. Bino. No akamedite. Boibaka na kumanyola. Malumabi. Makambu ya mabe. Popolu bwa. Kona ntina nanga. No akangelela. Bokanise langa. Nejimabi. Makanisi ya mabe. Kachinzambi. Kasinzambe. Mukarios. Na karios. Wanga chimalu no mapia. Asima mnabino ya mabe. Wanga chimenje no mapia. Asima kanisemne ya mabe. Wa kuchimunu. Baloli yango. Chipene seja. Ekomi ni pampu. Chanza chani chene mu. Mboko nanga na teli. Kulo chiponsu mu kulo. Kinyoso elokio. Kuchumuka chipene seja. Baluke bongo na koma lipa. Nina uyonsu mikwela. Ilake linyoso wala. Kuchumuka chipene seja. Eko malipambo. Bihendu bionsu mikuhenda. Mafinga nyonso kuchumuka chipene seja. Eko malipambo. Hajujiba janzabe chukumba. Ma obstacle. Aja l'opportunité. Balu. Uvumuji mwana bwana mi wabeni sele. Menzambe juambane. Balu mema kuvumu kujula. Bwani muwewa. Kutumbi bwani. Pumweneka. Nibula papushima. Wakula bwanu bwajina chani. Mwana kukuprofetize kabisa. Balu jabu wapu. Zambi kuni mubashu. Mubuabu wamu. Kimu jifami uitabani. Wow. Ujini zambi wa maka. Chingambi na mutu jirolo. Kutumbi bwanzambi. Bumwenekanu mumfite yeba. Anu muti sama jeba. Kutumbi bwanzambi bumweneka. Anu muti tosho yeba. Kutumbi bwanzambi bumweneka. Wami ni amen now. Zambi abangu mwanjila nshima. Wami ni amen now. Achate baluishi mwishi mwakase. Wami kabidi ni amen now. Bibi biyabi yabi muka angukina. Wonoda.